Mbote, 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 na bino nyonso sika bozwami, bino nyonso bolandaka arche de la repentance, topesi bino mbote sika bozwami, tika nzambe na lola, aza na bino sika nyonso bino bozwami, pe na bino oyo bobeti libakomba na bino na liboso mpona kolanda biso na arche de la repentance, topesi bino pe mbote, tobeyeli ka nzambe oyo asala likolo na se, nzambe na lola, nzambe ya Abraham, Isaac pe Jacob, aza na bino nyonso esika nyonso bino bozwami. Mikolo eleki mingi tokutani lisu te mpona kosolola malako ma nzambe, kasi lelo epesameli biso toyo kosolola lisusu nde yango wana topesi bino promese ete mbala na nsima tokosala ete ntango nyonso nde topesaka bino promese na ebandeli bozangaka kozwaka malako ma nzambe epai na biso te. Na mokolo lelo toyo koloba mwa likambo moko oyo ekolobamaka epai ya bato ebele. Likambo wana nde tokolobaka yango ete naza na molimo santo katikati na ngai, kotambola na molimo to mpe kotambola na molimo, kozala na molimo to mpe kozala na molimo santo katikati na biso, nde tokolinga tomeka kosolola yango toyeba nani moto aza na molimo santo to mpe nani moto aza, pamba te tomoni bato mingi mpe lisusu badeklare balobi ete intel oyo boye azali molimo santo. Eske ezali likambo ya solo to mpe ezali ya solo te? Nde tokomeka mwa moke kosolola yango na mokolo mwa lelo. Na yango tokokende mbangu na Bible mpona kotanga ndenge ntango kozalaka moke, mpona totanga maloba ya nzambe, toyeba na bolamu nyonso likambo ya molimo santo, pamba te toza kolobela molimo, kozala na molimo wa nzambe, donc kozala na molimo santo katikati na moto. Totanga noki na mokanda ya bomoi, totala balobi nini mpona likambo ya moto oyo azali na molimo santo katikati na ye. Eske moto moko akoki kose deklare molimo santo? Nyonso wana tokotanga yango na mokanda ya bomoi. Nde tokotanga na mokanda ya Joël chapitre 2. Joël chapitre 2 verset 28 jusqu'à 29. Joël chapitre 2 verset 28 jusqu'à 29. Soto zui etangeli ezali boye. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Même sur le serviteur et sur le servante, dans ces jours-là, je répandrai mon esprit. Nzambe abi akokitisa molimo santu na ye, akokitisa yango katikati na bato. Ye kosala matango nini? Nde totanga na mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 2. Actes des Apôtres chapitre 2. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 16 à 17. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 16 à 17. Soki tozwi etangeli ezali boye. Mais c'est ici ce qui a été dit par le prophète Joël. Dans les derniers jours, dit Dieu, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Ekokokisama na tango ya bai disciple ya kona biso Yesu Kristo bayambi molimo santo. Donc awa jusque là likambo molimo santo baza kolobela biso toujours ke molimo nzambe eye kokita katikati na biso bato. Mais tomekana kotuna lisusu epai na ye kolo na biso Yesu Kristo, pamba te ye nde moto azali liloba alobela biso na likambo yango ya molimo santo. Kolo na biso Yesu Kristo alobi nini? Totanga na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 26. Jean chapitre 14 verset 26. Soto jui etangeli ezali boye. Mais le consolateur, l'Esprit Saint, que le Père enverra à mon nom, vous enseignera toutes choses et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Kuna Jésus Christ abi molimo santo
oyo papa akotinda na kombo na ngai akoteya bino akotangisa bino makambo nyonso pe akorapele bino makambo ngai nalobaki na bino moni le Molimo Santo akoteya bino makambo nyonso pe akorapele bino makambo ngai nalobaki na bino makambo nini Nkolo Yesu alobaki epa bayekoli na ye. Tozongi kaka na Jean 14 sika tozali kaka toke na verset 15 ti na 17 mais tokotanga nano verset 15 jusqu'à 16. Jean 14 verset 15 jusqu'à 16. Dans Jean 14 verset 15 jusqu'à 16 et le Bible dit oui, si vous m'aimez, gardez mes commandements et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. Donc alobi soki bolingi ngai bosimba mibeko na ngai bobatela mibeko na ngai. Donc tanga bi Molimo Santo ako rappeler bino o ngai lobaki na bino donc ezali mibeko Nkolo Yesu alobaki pona oyamba Molimo Santo pona omona ke Molimo Santo ezali katikati na yo esengeli na yo ozala moto oyo okotambolaka na mibeko ya Nzambe, la loi de l'Éternel. Donc moto oyo nyonso oyo aza na Molimo Santo ya Nzambe ali moto oyo akotambolaka na mibeko ya Nzambe. Donc so mibeko ya Nzambe eza kati na yo te, mwa Molimo Santo akofanda kati na yo eza te. Ndenge kona biso Yesu Kristo alobeli biso awa. To continuer na verset 17, pardon. Jean 14 verset 17. Balobeli biso à l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne les connaît point. Mais vous les connaissez car il demeure avec vous et il sera en vous. L'esprit de vérité. L'esprit de vérité. L'esprit de vérité. Tozuna moana vérité. Tota na Bible. Vérité nani, vérité nini. Selon la Bible. Tozara toujours dans Jean 14 wana. Token à verset 6. Jésus lui dit, donc Jésus dit à Thomas, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Quand on a Jésus Christ, il y a une vérité. Donc, tant qu'on a l'esprit de vérité, donc l'esprit de Jésus, c'est pour cela que l'Esprit Saint que le Père enverra à mon nom. Donc, l'esprit de vérité, donc l'Esprit Saint, c'est l'esprit de Jésus. Donc, pour mon lit, moi, Yesu, si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Donc, moto oyo azali na Molimo Santo katikati na ye, moto wana ali moto oyo akotambolaka na mibeko ya Nzambe, akotosaka mibeko ya Nzambe, akobatelaka mibeko ya Nzambe, akokanga mibeko ya Nzambe katikati na ye. Mibeko ya Nzambe nde yango nde bomoi na ye, mibeko ya Nzambe nde yango nde mutali kotambwisa ye, nde moto wana nde Molimo Santo ekovanda kati na ye. Ndenge Bible ezoloba na biso, de lakisi biso toujours mibeko. Toko confirmer ngo sur na Psaume 119 verset 142. Bazoba que la loi est la vérité. Donc loi ezali vérité. Oh Jésus-Christ ezali vérité. Loi ezali vérité. Donc mibeko ezali vérité. Donc ce que Jésus-Christ ezali vérité et que mibeko ezali vérité, c'est que Jésus-Christ ezali mibeko. Donc yango alobi que si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur, l'Esprit Saint, l'Esprit de vérité, l'Esprit de Jésus. Donc, mon côté, à koki kozala, na Molimo Santo, à koko belle la kaza, Molimo Santo, à koko parler même na plusieurs langues, nous sommes nous connaissons mokila lingi, alors pour balo baki Molimo Santo za katikati na ye, soki akosimbaka mibeko na Nzambe te. Wana, moto wana, il faut, bo sonde, bo mika koyeba, Molimo nini oyo ezali koloba na ye. Pamba te esika l'esprit de vérité ezali mibeko ya Nzambe ekolakisamaka esika wana. Moto akotambola na mibeko ya Nzambe, moto akotambola na bobangi ya Nzambe, nde esika wana nde Molimo Santo akozalaka. Donc soki to pousser plus loin, toko continuer yango na Jean chapitre 17 verset 14. Dans verset 14. Jean chapitre 17, verset 14.
Dans Jean chapitre 17, verset 14, et le biso. Jean chapitre 17, verset 14, et le biso nini. Je leur ai donné la parole, et le monde les a haïs. Voilà. Qu'on a su ce Christ, Tata Nzambe. Je leur ai donné la parole, et le monde les a haïs. Parce qu'ils ne sont pas du monde. Comme moi, je ne suis pas du monde. Abina pesi bango liloba. Et mokile ini bango. Pambate baza ya mokile ote. Ndenga imoko pe nazali ya mokile ote. Tokolobela na mikolo ya sima na ba chapitre mosusu na ba matin na biso mosusu ko expliquer ba monde baza kolobela ko na Jésus Christ baza kolobela. Pambate Bible la biso deux mondes. Monde mosusu na singulier, monde mosusu na pluriel. Eza na kati ya Bible to mekrote yango, to mekro décortiquer yango pour te expliquer bato différence ya deux mondes wana. Siko tozana na likambo oyo ya molimo santo. Donc balobi ke na pesi bango liloba mokile ini bango pamba te baza ya mokile ote ndenga naza ya mokile ote. Donc moto oyo akotambolaka na mibeko ya Nzambe, moto oyo oyo bapesa ye liloba oyo aza na liloba wana, moto wana akolingamaka te na mokili, pamba te moto wana akolongola mokili na molili, akomemaka lumière, pamba te sika nyonso mibeko ya Nzambe ezali salite kozalaka te, molili ekozalaka te, lumière nde ya Nzambe nde moto ekokleraka esika wana. Lumière oyo tozali kolobela ezali oyo ya Nzambe nde esika wana molimo santo nde ali kotambwisa bato. Yango kolo esabi napesi bango liloba. Soki olingi oyeba liloba wana malamu oke susu zongi na Jean chapitre 1 verset 1 et Jean chapitre 1 verset 14. Au moment au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Soki na verset 14 na wabi soki bakolakisa yo ke liloba wana elati nzoto eye na mokili. Mokili elingaki yango te. Mais na kati wana soki otangi omona ke vérité ezalaki wana, grâce ezalaki wana. Omoni donc liloba. Donc liloba wana nde ezali kolo na biso Yesu Kristo. Tokotanga yango mbangu pona kaka bato ko confirmer likambo oyo tozali koloba. Jean chapitre 1 verset 1. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Sokokena verset 14 balobi, dans Jean chapitre 1 toujours balobi, et la parole a été faite chair, et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et pleine de vérité, parce que la vérité c'est Jésus-Christ. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père, qu'on a vu sur Jésus-Christ. Donc liloba wana elati nzoto eye na mokili. Yango abike na papa na pesi bango liloba, mokili eboyi bango. Pamba te baza na mokili ote. Apesi bango liloba. O liloba wana elataki nzoto. Donc ami komi pesa mbeka epai na biso. Ami pesi yango so totangi na Matthieu chapitre 26 totanga mbango. Matthieu chapitre 26. Matthieu chapitre 26 totanga mbango. Matthieu chapitre 26. Matthieu chapitre 26 verset 26. Matthieu chapitre 26 verset 26 et le biso. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il les rompit et les donna aux disciples en disant, prenez, mangez, ceci est mon corps. Komoni azui apesi bango bolia nzoto na ngai. Donc alingo bake bolia liloba. Donc azui liloba wana pambati liloba ezati nzoto akotisi yango katikati na bango. Donc ami kotisi katikati na bango aloni liloba katikati ya bayekoli na ye. O soki aloni liloba wana, liloba na kati ya liloba wana mibeko eza na kati. Donc mutu moko tako kotambola na mibeko akoko bakaza na molimo santo ya Nzambe soki atambola na mibeko ya Nzambe te. Po liloba wana baye kolona yango katikati ya bayekoli. Atindi bana mokili mobaki no panza sango malamu. Bate ya bato, babatize bato na kombo na tata mwana molimo santo. Donc
liloba wana esika nyonso ezali koteyama mibeko eza na kati ya liloba wana. Soki tolingi toconfirme ke mibeko eza na kati ya liloba wana, tozongi na Matthieu chapitre 4. Matthieu chapitre 4 verset 4. Jésus-Christ azo répondre Satana. Soki totangi awa na tentation de Jésus-Christ, oyoka Jésus-Christ alobi na Satana, Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de l'Éternel. Donc, moto ako vivre kaka na lipate, mais na liloba nyonso ezali kobima na monoko na Nzambe. Abi liloba nyonso, so ezali liloba nyonso ezali kobima, dona mibeko ya Nzambe ezali na kati wana. Donc moto moko te akoki koloba ete ako aza na Molimo Santo, ata azo parler ba langue, ata azo sala ba miracle ndenge na ndenge, soki akotambola mibeko ya Nzambe te, ndeko na ngai kima moto wana Molimo na Nzambe ezali katikati na ye te. Jusque là te toali kotanga, toali koloba, toali komona toujours que Molimo Santo aza koya kovanda katikati na biso bato. Ayi kovanda patika libela. Nulle part totangi sika mo balobi na biso ke azali moto moko oyo bokokutana na ye, bovandi na ye, bolie na ye kwanga, bozosola na ye. Non, nulle part totangi elobeli biso ndenge wana. Esika toali kotanga eza kolakisa biso ete Molimo Santo nde akoya kovanda kati na biso. Kovanda kati na biso ezali te keno aye avandi na biso boye tozolia na ye, tozosola na ye, azwa bali avandi kobota. Non, nulle part totangi yango elobeli biso likambo wana. Kotambola na Molimo, topi kozala na Molimo, topi kotambola na Molimo, elingi koloba te ke kovanda na moto moko pembeni boye nde ye Molimo Santo wana ekomi lokuta eyali likambo ya solo te selon la Bible, parce que biso toali kotanga kaka na mokanda na bomoi. So tokei na Marc chapitre 7 verset 8 à 13. Marc chapitre 7 verset 8 à 13 mpona kolakisa toujours ke mibeko kolo esa teyaki mibeko bosimba mibeko yango abi ke Molimo Santo ako rappeler bino ce que je vous ai dit. So tangi na Marc chapitre 7 verset 8 à 13 kolo esa zolobani kuna abi vous abandonnez le commandement de Dieu et vous observez la tradition des hommes. Il leur dit encore, vous anéantissez fort bien le commandement de Dieu pour garder votre tradition, car Moïse a dit, honore ton père et ta mère, et celui qui maudira son père ou sa mère sera puni de mort. Mais vous dites, si un homme dit à son père ou à sa mère, c'est dont j'aurais pu t'assister et corban, c'est-à-dire une offrande à Dieu, vous ne le laissez plus rien faire pour son père ou pour sa mère, annihilant ainsi la parole de Dieu pour votre tradition que vous avez établie. Et vous faites beaucoup d'autres choses semblables. Au monde, pour le Jésus-Christ, on rappelle toujours que mibeko yanga bi Molimo Santo akoya ko rappeler bino makambo nga lobaki na bino mibeko liloba azu loba kotisi katikati na bayekoli na ye. Matthieu chapitre 26 verset 26 ami kotisi katikati na bango liloba omoni. Donc otambola na Molimo Santo, ozala na Molimo Santo katikati na yo ezali kotambola na mibeko nyonso ya Nzambe. L'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toutes paroles qui sortent de la bouche de l'Éternel. Wana nde mokanda na bomoi nde mtezali kolobela biso. Ba confirmation ezali nango mingi. So tobi tokende lisusu na mokanda ya Jérémie chapitre 31. Mokanda ya Jérémie chapitre 31. Jérémie chapitre 31. Totanga yango mbango. Jérémie chapitre 31. Olibisa biso tozokende mbango. Jérémie chapitre 31. Jérémie chapitre 31, verset 31 jusqu'à 33. Jérémie chapitre 31, verset 31 jusqu'à 33. Voici, les jours viennent, dit l'Éternel, où je ferai avec la maison d'Israël, la maison de Juda, une alliance nouvelle, non comme l'alliance que
je traitais avec leur père le jour où je les saisis par la main pour le faire sortir du pays d'Égypte, alliance qu'ils ont violée, quoique je fusse leur maître, dit l'Éternel. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ces jours-là, dit l'Éternel, je mettrai ma loi au-dedans d'eux. Je l'écrirai dans leur cœur, et je serai leur Dieu, et ils seront mon peuple. Abi nakozwa molimo na ngai nakotia katikati na bango. Nakozwa mibeko na ngai nakolona yango katikati na bango, pe nakovanda katikati na bango. Donc ingo ba ete yango yokola Yesu Christ abi soki bolingi ngai bosima mibeko na ngai. Pongana senga pa tata tinda bino molimo santo. Donc mibeko ya Nzambe na alliance sika toko développer yango malamu tant tokotanga makambo ya nouvelle alliance tant tokote yango nde tokoexplike yango malamu. Donc mibeko ya Nzambe yango nde molimo santo ye aye kovanda kati na yo nde azali koteya yo mibeko wana nyonso ye moko. Nde tokoexplike yango awa na suka ndenge nini molimo santo ya Nzambe ye kovanda katikati na nga moto eyali koteya ngai makambo nyonso wana. Mibeko ya Nzambe molimo santo ya Nzambe ye kovanda kati na ngai eteya nga makambo nyonso wana tokoexplike yango lisusu sima. Nde so tokemi place wana tokomona ete molimo santo ya Nzambe esika ezali esika nyonso tozali kotanga eyali kolakisa biso ete ezali toujours esika oyoyo bato bakotambolaka na mibeko ya Nzambe. So tolingi tokende mosika tokotanga na Galate biso moko na ndako. Tanga Galate chapitre 5 verset 16 kitati na 22 okomona les fruits de l'esprit. Okomona que les fruits de l'esprit loi eza contre ba fruits de l'esprit te. Donc ce que tambola mibeko ya Nzambe nde okomona tanga na Galate chapitre 5 verset 16 jusqu'à 22 okomona quels sont les fruits de l'esprit. Okomona nde sikoyo biso toza toujours continuer mpona kolakisa na bato molimo santo esika ezali esika nini ekozalaka mpe toza kolakisa na bato ke molimo santo ekozalaka nango moto moko te tokovanda na ye boye alobaka ye nde moto azali molimo santo ngai nde esprit ya Jésus. Non, lokuta fo totangi na Ézéchiel chapitre 36 verset 26 à 28. Ézéchiel chapitre 36 verset 26 à 28. Sotoju totanga. Tobandeli sur Ézéchiel chapitre 36 verset 26 à 28. Et tangele zaliboy. Je vous donnerai un cœur nouveau et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai mon esprit en vous et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances et que vous observiez et pratiquiez mes lois. Omoni abina kotia na kopesa bino motema ya sika na kolongola bino motema ya libanga bozalaki nango mpe na kotia molimo na ngai katikati na bino. Omoni molimo santo akoya kovanda katikati na bino. So avandi katikati na bino nde na ntango wana omoni bokomi kotosa mibeko ya Nzambe, bokomi kotambola na bobangi ya Nzambe. Yango kolosa biso soki bolingi ngai bosimba mibeko na ngai. Omoni eza te moto moko bokutana naye bovandi na ye molimo santo, eza te ke moto moko boye po azosala ba miracle liboso na yo, aza kosala makambo ya ndenge na ndenge, makambo ya ndenge na ndenge, nde obiki non moto wana nde aza na molimo santo ya Nzambe katikati na ye. Keba l'esprit de vérité sika ezali sika mibeko ya Nzambe ekozalaka. Pamba te Yesu azali vérité, mibeko ezali vérité selon la Bible. Jean 14 verset 6, Psaume 119 verset 142. Totanga yango malamu to comprendre ke kotambola na molimo ezali kotambola na bobangi ya Nzambe. Kotambola na bobangi ya Nzambe toujours eza kolakisa biso toujours sika nyonso kotanga ke ezali moto moko te akoya kovanda penepene na ngai, penepene na yo, aloba na yo ke azali molimo santo ya Nzambe. Moto moko te, moto akosa yo na likambo wana te. Pamba te mokanda ya bomoto ali kotanga ezali kolakisa biso ndenge wana te. Ezali kolakisa biso ndenge wana te. Tokende mosika mpona tosukisa na biso
masolo na biso na mokolo mwa lelo toke mwa musika toke mwa mingi mais ezali mpona mabe te, ezali kaka mpona kolakisa na yo ocomprendre likambo oyo ya kotambola na molimo, kozala na molimo soki elingi koloba nini. Nde toke na mokanda ya Romains chapitre 7 verset 21 jusqu'à 25. Romains chapitre 7 verset 21 jusqu'à 25. Pourquoi on a besoin de souka place wana. Romains chapitre 7 verset 21 jusqu'à 25. Je trouve donc en moi cette loi quand je veux faire le bien. Le mal est attaché à moi, car je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Donc, nazozwa plaisir na mibeko ya Nzambe selon l'homme intérieur dont molimo santo kati na yo. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ, notre Seigneur. Ainsi donc, moi-même, je suis par l'entendement esclave de la loi de Dieu et je suis par la chair esclave de la loi du péché. Donc, on dit mon sang soit avant de katinayo, yango komo na kaite, oningi kosala likambo, moko ozo sentir, moi force moko katinayo, o ezali ko pekisa yo likambo oyo yo ozo kolinga kosala. Molimo santo Nzambe eza katikati na yo. Eza kolinga te likambo ozo lingo sala. Ezali ko lutter contre baposa oyo ya nzoto. Loi du péché. Oyo yo nzoto ekozonga ngo na mabele. Omoni donc molimo santo Nzambe partout ce que tu ali kotanga azali komemela biso toujours lumière, ali komemela biso toujours mibeko. Na oyo beke moto ko délivrer biso kana likambo wana nde totangi la sukawa na verset 25 ezali kuna biso Yesu Christ. Ya bituluka bokonza likolo ya sepesa mela biso na mabonde na biso ndenge balobi ono so bandima ikolo Yesu ba kufaki na kolo Yesu elongo bakotaki na ye na libulo na kunda elongo basekwaki na kolo Yesu elongo engolo ba ete na tango wana oza na makila na mai na nzoto mais eza na ngolu moko te katikati na yo nde molimo ya Nzambe nde moto ali kotambwisa yo pamba te so kufaka osekwaka obotami kobotama ya sika na yango wana ozobaki non soko linga sima mibeko na ngai po molimo santo vanda kati no molimo santo ka vandi katikati na yo okomona yete ya ali kotangisa makambo nyonso wana ali kolongola yo captif ali kolongola yo esclave ya loi du péché ali kolongola yo na nzela ya masumu po ete atangisa yo toujours mibeko ya Nzambe atangisa yo toujours bobangi ya Nzambe po ete avanda kati na yo po ya kolinga kasalite te akopekisa yo kosala boye te soko kei boye okobunga nzela kosala likambo ete moyango wana nde molimo santo oya Nzambe. Donc partout totangi ndeko na ngai bomoni eza kolakisa biso kaka toujours kotambola na molimo ezali kotambola na bobangi ya Nzambe ezali pe kolakisa biso ete molimo santo akovanda toujours katikati na yo moto akozala pembeni na yo te akoya te bozolia na ye kwanga na madesu non c'est faux na yango siko tozongi epa na biso peuple Congo tozongi yo moto oyo okobengaka moto lokola yo oyebi ye oakokumisa ye wali kobenga ye Nzambe molimo santo totangi awa na mokanda ya bomoi omoni nulle part esika moko makambo wana ezali kolobama okontinue na abomination wana na kobunga wana to pe okozonga na nzela ya solo oyo ya bomoi ya mokanda ya bomoi pamba te Bible elobeli biso alakelama mabe oyo azali kosappuye oyo azali koprendre cher humain comme un refuge na ye moni moto wana alakelama mabe esika nyonso kotambola okomema toujours molili okomema toujours pasi okomema toujours molili pamba te Bible elobeli biso na Exode chapitre 20 verset 2 tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face.
yo ozwi moto moko ovandisi ye na kiti ya Nzambe okomisi ye Molimo Santo, l'esprit de Jésus eza ye. Moto oyo aza même pas capable ya koyeba makambo oza koleka pene na ye, bakoboma bato pembeni na ye ayebi kutu eloko te, akozala etone ndenge moko na yo okomisi ye Molimo ya Nzambe. Apres tolobi mboka eza kobonga te, Kongo eza kotambola malamu te, mabele oyo bapesi yo ya kitoko etonda na kita oyo etondi na makambo ndenge na ndenge epesamaka toujours tanga na Bible. Richesse wana epesamaka toujours na bacondition na alliance. Donc tobi mikolo zoasi tokotenga toteya likambo ya nouvelle alliance mpona toyeba sikoyo na alliance wana mibeko eza na kati. Yo mibeko ya Nzambe oboyi ozwi moto okomisi Nzambe na yo, moto wana azokokopekisa yo mabe te, azokopekisa yo songisongi te, azokopekisa yo ekobo te, azokopekisa yo kimoyibi te, azokopekisa yo matatoli ya lokuta te. Mibeko ya Nzambe kutu ntango bazoba souviens-toi du jour du sabbat pour le sanctifier, ayebi yango te soki eza mokolo nini. Ovandisi ye na kiti ya Nzambe, olingi Nzambe oyo asala likolo na se, oyo asali na moto wana anokisa mbula ya kitoko, mbula oyo ekolongola bayini pembeni na yo. Tanga histoire ya bana Israël na ba Philistins, okomona ete ntango nyonso Israël azali kobunga nzela ata 40 ans tozalaka na pasi soki toza na etamboleli wana. Biso ba misusu peuple Congo tozwi ba pasteur na biso, ba apôtre na biso, ba prophète na biso soi-disant tovandisi bango na kiti ya Nzambe. Na ndenge nini makambo nyonso oyo bakoteya yo ata oyo eza na Bible ozomona yango noir sur blanc, mais faut que tuna tata na Molimo pasteur na yo ye pe lokola alingi mibeko ya Nzambe te, soki alobi no ndenge mosusu oboyi oyo ya Nzambe olandi oyo ya ye, donc okomisi ye Nzambe na yo. Kolela te, kosimba motu te soki mboka ezali kobonga te, pamba te bakonzi wana baza kotambwisa mboka baza mpe kaka peuple congolais lokola yo. Bapaster na yo na ngai bateyi bango ndenge wana, bango bakolongola molili wana ndenge nini na kati ya mboka. Yango wana Congo ekomi lokola okangi singa, okangi kitendi ya mwindo na miso, wali kotambola na esika ya molili. Tambola soki okokotambola malamu. Yango misala nyonso mabe etondi katikati na mboka, abomination etelemi makasi, ti badrapeau ya homosexuel eza kopepa na kati ya mboka. Yango lakisaki mboka wana Nzambe ya bomoi aza lisusu te. Donc makambo nyonso ekozala toujours ya kobeba, pamba te totiki oyo ya Nzambe ya solo, tolandi oyo bapaster na biso soki bazoba likambo ya solo nde malamu, mais oyo bazali komema biso na nzela ya libungi, na nzela ya botutu, nde toali kosalela makambo bango bazali kolinga. Pepe congolais zonga epai ya Nzambe na yo, kozala na banzambe mosusu liboso ya Nzambe te. Zongela liloba oyo ya Nzambe, zongela mibeko ya Nzambe, méditer na parole de Dieu, tangaka Bible oyo ya yo, comprendre vérité oyo ya Nzambe. Tosa mibeko ya Nzambe okomona Molimo Santo kovanda katikati na yo, yo poki koteya lisusu sango malamu mpa ba misusu. Nde na ntango wana soki tozali ebele ndenge wana, ndenge Nzambe alobaki epai ya Abraham, ata soki ndambo wana bamonanaka oyo bazali na bobangi ya Nzambe na kotambola ndenge Nzambe alingi, nde mboka na Sodome na Gomorrhe nga kobikisama mpona bango. Tokanisa malamu misala ezali kosalama na mboka na biso Congo, soki ezali na bokeseni nini na misala oyo ezali kosalama to mpo esalamaka na ntango ya Sodome na Gomorrhe. Tozongela nzela ya Nzambe, totika kolanda bato, totika kokosama. Moto aza pembeni na yo oyebi ye te, landa oyo ya Nzambe, pamba te mokolo yo kokufa na lilita ata obotamaki lipasa okendaka yo moko. Lesali est individuel, okota bokonzi likolo te mpona oyo ndeko na yo asalaki to mpona okoko na yo to mpe moto moko asalaki nde yango ekoti yo likolo. La chair et le sang ne peuvent pas hériter le royaume des cieux. Lesali est individuel, banga Nzambe, tosa Nzambe, kima nzela ya masumu, kima nzela ya molili, zonga pa ya Nzambe po ete mboka na biso etambolisama na ndenge Nzambe alingelaki yango ezalama, na kombo ya tata Nzambe ya liloba na ye kona biso Yesu Kristo, na Molimo Santo na ye oyo tozali kobelela efanda katikati na biso.
merci, nzambe abikisa biso.